na réseaux sociaux mona mutu mo bazana na vie à piscine ba photo ne zalara na piscine mais jour yo tele na ndako na bango moni azui cantine a baluka na simage soko na gikoso oh nga la ça de vie à piscine au menara chez bino be bozara la piscine pour elle nous sur les réseaux sociaux vie nous zalara piscine mais nani na vie réelle yo soko la na cantine le gana gikoso poto salaki nini poto senga pardon et puis c'est que pardon et pas jeune tala. Ah, j'ai un talent. Vous ne dites tous les cas qui est trop peine. Nous allons revendre wana te. Les buzoba wana. Nous allons revendre wana tout. Nata okutu. Yo kutu nga banana ndo peso conseil na ba TV. Na biso ke arranger azana désordre vestimentaire parce que le lobiso na yeto abata mikuse. Momo na ye na makola la tara sapato numéro 45. Pona nini? Olingo mema nani komone zara nani rappeur na biso nani akobengi zobo ko beta concert ane producteur te ana compte à rendre ne tantôt na kingani azuyo tantôt po sengi cachete tantôt po sali coproduction nyonso ane za ba analyse ale yo lo olingi ka ko ba mona yo po beta okeka ko beta yango moni lelo oko garder image monter za image historique na monaki epa ya concert na bisomba oko image na jamais oko garder za image historique parce que yo mo téléphone na muta filmer ngazo banga aho pona place mo ndamba batu baza ameki o sangisa ngo eza image o bomba te na musique eza image mo lo neti ko neti mwana na kufaki o l'accès image na ba batu bandolela air nyosot et image ya mawa. Et puis, na année 2023, Moutou a fongoli Angola, na Sony, le roi musicien, on a joué, on a Beckham, Azate. Positionnement au camp. To fan na nga wana te parce que ngape na mamoloba. Omoni lelo Beckham. Azoki oloba na ba TV. Na tout positionnement. Il faut pas ça na respect filé. Faut pas ça na respect filé. Faut pas ça na respect filé. Faut pas ça na respect papa. Moutou a des albums. Mutulu bat ba rumba ne ba mama bazo yembango yo peut se respecter. Lelo pourquoi ko rencontrer ba mensonge. Lelo ikbi na fila ko fanda na téléphone na ye pour yo ka conseil ya mission azana des albums te. Bango mi balena azana expérience artistique. Ndana repesa muninga conseil pour na carrière. Et ça ba mensonge o ba leader mususu lelo musique ezo simbate azangi langage ya communiquer batu na télé pour na luka actualité akomo ya kolobage non ba conseil na ye et komage pa ige yango le to sengi pardon lelo groupe les adorateurs et sengi mutu moko te pardon. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Merci de la confiance et de la fidélité. Très chers abonnés de Congo Winner Télévision, c'est toujours moi, votre humble serviteur. Miliki de la presse congolaise, autorité morale de tous les chroniqueurs des PS 243, descendants valables de Zakari Bababaswe. Merci de la diaspora, nous sommes des Bozuli Bakou. Yaroko Tabiso Nabanda Kunabino sans permission à travers votre émission Tolobé, la présentée par moi, votre humble serviteur. Kandenebi Sarabino, polémique Talangambo, voisin, information Talabiso Nanzela, site Congo Winner TV. Pour Ngande Nazana charge information donc yum tozuli bakwa rotala biso mokola lelo kozitete abonnez-vous massivement sur notre site vous serez pas déçus quand tolobaka na verbe yete babeta ka siffler na monoko moninga te votre émission Tolobela votre émission préférée okumba marepa na ngamileki de la presse lelo et banzi. Donc yaya benga leki benga yaya mama benga papa émission Tolobela déjà et bandi mena senga kabino permission yambo ya refonga la page émission mokola lelo tika te remercier ba vraiment so bazo soutenir biso de loin ou de près pour na lopoto balobaka ingratitude est condamnable. Un grand merci à celui qu'on appelle madame Sarah Kabunji la Cléopâtre depuis London. Toi-même merci pour les soutiens. Un grand merci aussi à Betty Mwamba mona mère depuis États-Unis Prudence SGT Sali. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle le patron du collège Saint-Paul School, mauvais de moi-même, monsieur le député Popodia Kanwa Luamba. Très chers abonnés, aujourd'hui dans notre plateau, je suis avec Yatro Penzao, Molobeli, monsieur Hugues Binafili, avec qui est déjà tout sur la pembe na micro Emiliki de la presse. Quand ndenge tout bakayete babeta ka siffler na munoko ya muninga te Montréal, ceux qui doza déjà munoko moko. Kotilanga déjà invité na ngai na solana ya qui je dis bonjour Yatro. Ouais, bonjour Miliki de la presse, bonjour naba internautes nyonso ba Holanda biso, na musika déjà depuis Paris, depuis Dubaï, donc il y a benga tour du monde. Serge Mimbo
Mimbo donc na pesi bambota trop donc baza ebele donc ba Holanda biso na Minicho bazabola baza ba Jonathan Mogrosso baza zabola za selon mon cœur il y a Arnaud Wambi et puis Jonathan Mogrosso baza selon mon cœur il y a Dropenzao donc basé belé ba Holanda biso ba Feliciana Malonda Mama Kabelo sans oublier Serge Mimbo hein, tour du monde donc il matambola partout dans alembi avion dans avion comme ouais Serge Mimbo donc il y a Kanga Dubaï à Kanga Paris tara mutalongo sa alongola nga complexe orbanga Paris pour na banga ali sous Paris te poya kendara Paris lelo azongi ne Kinshasa momoni ya bombi forme malatine la gomme kolanda la gomme te poseka koti alati omoni ga jika mais yesu ka longola ba jika na ndeza ekala mutu sa utika poto fo bomona sala maka moko boye amemisa mutu mai donc ye malongola biso complexe wana donc un Gillois qui se respecte Serge Mimbo tour du monde. Serge Mimbo tour du monde, je te salue. Alors il y a trop penza boni basangwa mais c'est aiguille filé. Ouais, basangona biso eza positif, basangona biso eza positif. Nde na lobagi année o tokoti eza année o tozala na ba argument artistique, tozala na ba polémique ezanga zanga tinate, tu vois lelo monsieur Ig Maluta Makanda lelo so otali mwana na Ephraim lelo dans la 5e des humanités, so otali ba Miradi lelo ba jeune fille, lelo moni 3 albums et puis todo tala déjà todo poussa na mulongo ya ba papa la biso ba Kofi Olomide ba mulongo ya ba grand frère naye ba Fali Poupa ba faire gola moni lelo ba polémique ezanga tina to na vraiment li sous besoin te to na posa ba argument artistique année auto kota qui je pense to bande déjà robeta to robeta le 12 mars pour nous sepelisa ba mama to zaki na salle baoba ezaki kitoko ne lengi na opeso ba image hôtel bango ba mona parking ndenge zaki libanda et puis ba mona na kati ndenge zalaki mais na concert wana to sepelisa ba fanatique parce que moni lelo ba album e bimage belé mais comment na album ya Fali Poupa ndenge ça la succès to meka inzembu na bango moko ya Fali Poupa to mona i feedback nango wana kata concert na kata concert mais to tuna ba fanatique est-ce que boyebi pe ba album musu se bimi malheureusement ba fanatique ba yebi ba album musu e bimagi te c'est ce qu'on a polémique tandis Fali Poupa non wana da politique te wana da ba différence na ba argument artistique non wana da ba différence c'est na lobby ke na leki na osala émission na opesa ba argument yo peso lobby ko lekinga na osala ba émission opesa ba argument o comprendre wana eza polémique te o comprendre ya polémique te wana eza ba concurrence mo ezala normal après on a to kanga bisaka na biso to kena na Kasangulu tukenda obeta na Kasangulu to sisi Kasangulu siko to zongi Kinshasa mais je crois calendrier ezo continuer donc moni babilo raboeza calendrier c'est que yo betaki otindika mutu na ye na micro ayo lobati miliki de la presse azalaka na boya ka mutute otindi ayo lobage ngape na betaki boy ezapeka ba mususu lelo bazozwa courage te ya lobage to utaka ngola to sala mpiaka nde biso tozwaki courage ya lobage non sinati nantiko na biso mibale ezaki récite te na sinati nantiko liboso mais lelo omona ke ba leader musu ba oya kaka na télé pona kokosa batu ke to utaka ngola to beti to sala ki plein non to lingi ba fantir wana ndete vous comprendre miliki de la presse place au meminga na ngio mimanga sikote mais au meminga déjà va yo moko pour me te ko takatira ngombala moko mais yo mondo vandi boye album otiko bima oyoki déjà disque nini na nini nga normalement na yoka ki Jésus de Nuance fait rigola na ki dynastie na ki ba intro le roi ba bizorbi na ki nzembo ba embeli maman na biso Denise na zo yoka ngotro ezo beta na babar et comme la biso na matoyi Fali Poupa n'en parlons pas donc plusieurs chansons na yoka ta ba 10 chansons déjà Fali Poupa o na yoka na ba boîte na ba lieu public et après na ki Musapili Kolo il y a grand prêtre Awilo Longomba featuring na Inosbi na ki Gez Mawete na ki petit frère Nabiso Garli na yoki donc batu na yoki bango wana et après na yabi pe batu babimisi album sauf que banzembu na bango nanu ekomi na monorote puis na yoka moi et puis na yoka moi intro wana ezo bundana nanu vraiment ezo bundana nanu intro mo boy dette seninga les amis non mais ko yoka moi dette mondam moi muke vomezo bundana ya nani nyongo ngo dette ngo ya nani ya isika ya ex président ya Ige
Comboni rotanga na munoko komi kilo. Fabugaz. Ouais. Ah to solara pembe. Bon générique pezalara, générique zaraba animateur mais il y a album wana. Il y a album wana. C'est ba créza yé, c'est que générique za yé. Ndebiso générique na biso tiré et ça qui proprement il y a auteur compositeur monsieur Ig Maluta Makanda. Yé muta pesa ki ba animateur na biso wana local. Yé muta pesa ki ba animateur local ko akena na groupe animateur local bo ane mona digital aza local animateur local ne ba pesa ki écrit tiré ndenga boaka na tiré wala za générique proprement il y a monsieur Ig Maluta Makanda. Tout à l'heure oti ko bisa biso polémique penza bozoli ngango le souté beaucoup mais ce qu'on a ndo le vrai mais na munoko nuka ka ba blo moi miki ya polémique ozo benga animateur ou pesa ki bino la bonne musique a servi pour orchestre comme ici sous animateur local de la presse tant on ba bien oza mwana Zakari Baba Soué, moi aussi je suis l'enfant de Zakari Baba Soué et puis mon papa spirituel qui est Jean-Fils Bassasala et puis ngape na bana. Vous comprenez? Na baba na nga lelo na dara fier mona ba Caleb Congo ba Kams Kamena ba ebige dropenza mo bandeli ya liboso na masolo malgré tout bazwa ba vitesse sango na GAV na biso Zakri. Vous comprenez? Mais biso to bato to zala toujours pembe biso nem to banda pembe mukolo pembe da Zakri. Omoni ba différence artistique et za polémique té. C'est un lobby le mutaza animateur local na opeso ba argument en tant que chroniqueur en tant qu'animateur culturel na longo na po bina filé mutuna na sala cri o ebini sata Congo Brazzaville té mutu a sala cri na ebini sa Kinshasa mobimba té mutu na sala cri na comme matadité vous comprenez to ben animateur nan parfois tantôt local wana ko to chapo na tirer tantôt tirer et côté Afrique mobimate mais tirer et côté Congo et ketamo Europe et bini sipe batu mais tirer on est proprement ba auteur compositeur il y a ba créé on est monsieur Ig Maluta Makanda na la musique lufungula na la musique en chat na la musique en Kabila biso tout hôtel ma tout tirer on va tirer kanima ba générique a boessé ça là c'est nante ezo lekelanga pe elekelanga pe makambo esalama bana bote bana bapianga krité somo mais amana ozoma krina makambo. C'est bon. Ça va. Merci beaucoup Stadimayo. Vous comprenez? Crignon sur attirer Zaki quand mais c'est Ig Binafi. Nion se bandeliti sous Canada danse. Mais oui, nous assure tende ninga nazaye. Nous assure te comment? Na code vestimentaire ne balata wana. Bilama nyonso balata conception clip nyonso wana auteur nango mais c'est Ig Maluta Makanda. Parce que tant on a biso que animateur wana animateur local. Au moins animateur wana lelo tant ayaka na ba télé pour na roloba ba buzo ba connerie atanga ralem sous 3 cris. Atanga cri mo boka na orchestre ya petit nanga Brator que je salue Brator na gazo bimisa bimisa ni na eti. Deuxième volume n'est à Sympa Ange c'est bon ils ont bima Sympa ba démon deuxième volume ils ont bima Kalamingi te Brator courage continue à percer malgré tout mikolo mo limo zo tikela no ba legi no place neti legi ni na mso limité wana ozo tikela place trop Brator la place nao donc courage le sous vous comprenez aboira crimo wana lo barasa aboira kilo yo kilo ngo yo kelango wapi même na Sainte-Thérèse so que tout na bobi animateur moi boira cri kilo ba yebité na générique ngo kilo ba yebi ngote au moins la référence na ye tantôt que zalara na tirer ezala mbanda na yo tirer parce que ezala mbanda na yo tirer wana mais c'est Ig Maluta Makanda mutu asala ngo na kopeso image o tia ngo au moins na studio nde bazo pese cri na ndenga zo ba merci mbala liboso na moni leader o pesa nga cri we bimisanga na mukili ti ba bisa le kota ke obwaka mais oui, on peut ce image. On peut ce image. Vous comprenez? Si vous avez un groupe Nabiso, un groupe il y a ex-président Nabiso Kuna, crine na no sali succès. Si vous crine na sali succès. Nous avons quand même. Té, nabinando yo kango ebandiko yo kana mwa muke na pasi. Ebandiko yo kana mwa muke na pasi, wana na féliciter animateur wana mususu wa comment il a dit? Ba shomi baza ba yo sabo baza. Crime roga batu ba meka car yango batu ba meka reconnaître. Moi je crois que tolinga zo polémique té car yango le reste était ba na bango té ba crise té.
ba crise até ka yango nde bat ba me reconnaître. Merci à trop peu Sans polémique. Non, sans polémique, bien sûr, mais ndega ba c'est ba pembe ngandi. Ça na biso ba animateur international, eza loko ba Seda Yamado, eza loko ba Sabalo, eza loko la ba 3 jours. Vous comprenez? La génération ya bango, ba animateur au baza ba international eza bango parce que bango ba sala animation on est pata Congo et après et kenatina na ba pays na biso Afrique et après kenatina Europe. Le long on parle na intro o ebinisa mukili Yamado lo batu ba yebi batengama batu ba yebi ba moto ba référence yango na tango lo ba animateur faut na argument moreza solide yo ya na argument mo ebisa biso kilo beta na combien de bar et beta kutu na bar nini et après animation mi balé ezaka o monsieur Igmaluta Makanda apesa yo ya troisième o que ça na groupe okoti lelo nanu ba yo côté oza animateur local harmonique nana ba argument. Mais quand tu as micro baladeur, tout n'a pas bien. Tu as micro baladeur, ou chroniqueur. Tu as micro baladeur, bako sarabinote ba babuzo bezanga zanga tina ba ro ba na ba TV. Bako sabinote ngati ko na zonge la micro baladeur. Na yema kota veni na no zonge na musalo. Na ndo tuna eske boyebe animateur moi sala kriboy. Boyebo bu mekana ro bwaka. Baba c'est tant on va pas le bon mais simité les toyo siko na babar to no tuna DJ na ozonga l'émission bongo na ndo sala ba DJ ba ntse munini zo beta mikolo na kocha vendi stade na bandi ko tuna na ye na matete wana couloir Willings na kena ba Willery to ke place nyonso to yebike ba staff ezalaka to tuna na ba DJ mboko ba album nini ebetama pour ce to ba album simité ba musuba mona le roi to sala polémique non yobi campagne mo sala melaka biso que album n'a pas positionnement et aussi mbaté toi distrait mais le contraire au moins il ba rendement ba fait tout ça ba morgue ba fait encore aussi porter ba ma beauté ma trahité et encore aussi porter ba gracité et encore aussi porter ba réviété tu comprends et encore aussi porter ba trahison mais lelo c'est biso to mona siko ba album musu c'est bimi fallait pour pas toboli ba bafle. C'est comme un groupe musu ata na Twitter, ata na trompette, ya baf les obetati. Ce que to lobate, on est dans polémique té, on est dans concurrence ya musique ya Congo et après ekotika la ka kosi la té. Na gomme qui des jeunes zimbuni, à part générique na gomme. Jusqu'à là on a aucune zembouté. Na yebika kombo ya album wana, mais comme album wana pour l'instant c'est pelisingate. Pourquoi? Moni na bomona ne baba koko na suba ndalo baba ko peso comme ma pasi omono ko mona ba pasi bako mona bako peso comme mona makambu omona makambu moni ba comme muzeza kamabe comme moi je pense lelo na musique on est comme facé mukolo kombo wana kombo vraiment bat bandalo ba azo sila mais on dirait kombango vraiment comme si c'est bien et on me facé vraiment on est facé ba musique ba tu mususu to kuti me ba fali pour ba picle on dirait ba gomi musu fasara ba formule 7 té donc formule 7 tu na ebité ce qui y a na formule ni formule 7 tu na formule 7 tu on dirait zo ma gomi wana et balusi yango et comme facé kombo mukolo nango comme mukolo nango comme limo jusqu'à lors attendez moment comme le gâté. Merci. Mais sauf que dette c'est que ça la katiwana dette si kuna dette longwa ki ah merci kuna dette longwa zana préciser moni point na yebiso ke ezala ba animateur parce que mona mungongo za kuna ya plus ba animateur mungongo ba animateur muto etekama surtout ya moi c'est un abwa ki dette pour les autres là ilo wa malonga ba sali ezati moni président Robino lelo tanga sala ka intro na ye tanga sala ka ba chanson dansante na ye pour yezala ka moi ya na moi style il y a vraiment ben trop tes alors ba chanson dansante a même la biso innovation morasika o ezalate na musique excuse président Robino a sala ba cri yemoko o mona bande litisuka abwaki pe yemoko wana ezeloko ya président Robino a robetela ngo tolo mais siko générique mo bo ate bando si mandambu yo robetela ngo tolo te poza yo te ya mungonga ba animateur yo betela nde tolo na rumba o to banango bandakala rumba auto le retour à la rumba congolaise. De Yorobeta tolo na rumba. Vous comprenez? Donc jusqu'alors, non on a yo quitté. Nde bozaboye. Na koki koyoka.
nakoki koyoka lokola na téléphone lokola na auditeur de la bonne musique lokola na muto na linga musique nakoyoka na façon yoka muto asali nini mais ekoki sukela nga moko te na sukaka na oyoka muto asali nini il faut sukela ba téléspectateur ba mélomane ba bando yoka ba bando bina ba bando yemba ezmoni betape ezalaka parce qu'on a betape wana lelo bon nenge ba leader musuba lobara eloko utso bimara lobby to tikela ngota je pense ngonga pe ba ko sarate oyebi date bimaki je crois d'ici là to ko ça da 2 mois bien 1 mois 2 mois donc to ando compter ga ba mois total lora ba ba tika peta total em so simba na juin. Est-ce que les ados les lobos a fier ya robete la bene votre fille boza fier robete le maboko na chanson na oh mais na bete la bene maboko tendeni zela na laxo zela et simbi zela on a bene ozongelo ka suna micro na yo nga pe na 8 ans na zongeli olimbisanga miliki zela miliki de la presse zela to kota na YouTube YouTube ana ka place ezaka makambo ebele wana za to kota na YouTube yo banda otanga sikoyo banda otanga ba artiste yo longola no ba ex président na biso pour y être avec beaucoup de respect to China BNT mais zo kaka sikoyo ba musicien oyo ba longo pa ex président na biso banda otanga ba kombo banda yo mo bandati oh bazé belé banda kasite balongwa te sabala batu na PC bambota trop intro nae générique né nazo informer bino ezo la produit na label na biso Ephraim Musique donc sabalo générique nae borolandango na ba télé ezo la produit siko na label Ephraim Musique sans polémique tanga ba kombo longola ba sabalo longola ba ceda mado tanga ba kombo ya ba mais batu on na yebi bango wana obazala bango baba chanteur te bango baba animateur tanga langa kombo ya chanteur tangela kombo chanteur mon abeta tangela kombo oh miliki de la presse ndenyo même na YouTube tandis que tangela kombo ya moko na beta awa ya tropé na yebisaki yo tokozonga na ba argument na yebis oui bien sûr na yebisaki yo est-ce que chanson est belle yo lo tanga kombo zelanga munando koma kombo kasi zelanga munando koma non répondre biso na question si zela kasi nangala lina za na ba argument posé na lobby awa o mona lokola na kosi zela ba mingongo na bango ya kota to dimne ba volume zela photo sala ba biloko mo eza normal te photo sala o kombo nani Patrick Beckham abimi sagi il y a combien de mois 3 mois non o eza nini générique 79 000 vies o kombo nani Patrick Beckham toujours abimi sagi nini eza rumbati combien de vies 34 cas to sugi na wana ay to yesiko bene na biso non est-ce que eza musique yango yo awa tout à l'heure tu bisa kasite zela toroya wana toroya moni bene zela okutu ya kutu concert zela to zo clip na combien ça 78 ça 78 cas ah siko yebisa nzemba bene simbite ça va mambo moni président innocent ngona musique mais non président innocent balo mais j'étais salé il y a trop penza question ça ngana si sa question comme mambo bon sa question na pesi bien sûr na lobi boyi siko bene kutu déjà na bato ba beta na ba orchestre bato bana ba 48 000 vies bana ba 38 000 vies bena dans ça 78 000 vies nzemba nani mutesimbi mais téléphone mutelakisi awat est-ce que na bafle benazali na bafle tozonga na bafle benaza mais c'est que dans nzembu ezoke na ba vie belé yebake comment sur YouTube papa yokana biso ba vie o eza réel ba vie o ba somba raté mais ba vie o eza la réel au monde biso banzem le roi ba mon choix banzem le roi ba grâce banzem le roi ba rêver banzem belé to to sala ba 1 million de vie au monde ke banzem wana tilelo na bafle ezalaka mo monde banzem muso esala ba million de vie au monde on a bafle limwa même peut-être que c'est 1 million de vues na ba fait zalarati mais ben lelo monike nzembu na ba vie ndenge zo kendele na ndenge nzembu ne pe komi ko ya na ba frère malembe lelo batu ba komi ko yoka nzembu bene vous comprendre mais si ko nga bino ba chroniqueur na ba ndeko na biso ba chroniqueuse il faut vous féliciter ben outil dans le néant Ben a produit fabriqué par M. Ig Maluta Makanda. Donc, mentor original, et ça, M. Ig Maluta Makanda. Mais Ben et Lelo, c'est qu'il y a un bateau, il y a année belé à carrière. C'est un bateau, tantôt on n'a pas fandiboué, alors c'est comparé à M. Ig Maluta Makanda. Mais sur le plan artistique, au tel place, il y a la musique. Parce que on a bien la musique sur YouTube.
Vous comprenez? Na yena bene babunda na bafle. Pona oyoka na bafle. Mais bene siko na ba vie alekiye. Bene siko leo na ba akomokota. Des faits, il y a Ben. S'il vous plaît, merci, merci, bravo à elle. Des faits, il y a Ben. Tu peux s'en Ben, tu peux s'en Ben, tu peux mais c'est qui bien. Ouais, bah go somme ma fille. Il y a trop penzao. Il y a trop pe. Merci ma bien appilé voilà ma fille. Au moins ma leader à la 48 000 vies. Bana bimisa chez. Eh, coulez de Ben Alekié. À Sala Rumba 73 000 vies. Ben Alekié. Big dédicace à vous, mon vieux. Papi Mboma Pierre. Bamusuku la bola en quota. Parce que koti ba 11 matchs au yoga la bomba. Si on continue 11 matchs, on aura 3200 vies. Ça va. Si on est petit dans la razi, on a un album, il y a musique exportée petit là. Si on a un album, il y a 1500 vies. Si on a un ben aleki. Bien sûr, ben aleki. Si on a tout sur la bouille, des fêtes, il y a ben. Ou recette, il y a ben. Les amis, c'est Igbina filé ou les amis ben. Des fêtes à Ben et Lelo, si Ben a sali des fêtes, ils ont un groupe Nabiso Mobimba, les ados, parce que Ben a produit Nabiso. Mais œuvre, oh, il y a Liboso, il y a Ben, auteur, compositeur, nango, ils ont Ben. Vous comprenez? Parce que Lelo Sotali, M. Igmalou, Tamakanda Bina filé, ils ont un style na musique. Dans le concept de la musique, dans la façon dont on la musique. Mais biso tant toujours artiste, ça la œuvre, tout ce artiste, ça la idéologie nae. Vous comprenez? Sauf que mentor nae a encadré na idéologie oye azanangu. Ben a somba nzembu nae et pas ya ndekona biso Sony na pesi mbambota trop maestro Sony a somba nzembu et là nzembu o maestro Sony mutatekela qui et puis monsieur Igmalou Tamakanda a joué temps il y a repessé orientation et pesi récite wana. Donc et puis récite quoi? Bon muta l'équipe musicien ils ont ba réciter. C'est ce qu'on ben non kota ngote mena pas ça to sur la pembe. Bisangande na osimba. C'est ce qu'on tobi ben réciter. Exemple, to cheka ben 0. Bon ce que ba o wana ben l'équipe ba to chaba wana. C'est que baba neya. Baba vide. Kuna ngana zaki. Ngana sur la mambu na. Mais yo moni ana sur la makambu. L'équipe batu ya. Sur la makambu ya les ados. Nazo sur la makambu ya les ados. Je dis bien non sur la mambu ya. X T Y non sur la mambu ya les ados. C'est que to komo lo ba muta l'équipe mutu. Il faut za na muto ba ko comparer pas les cahiers. C'est muta zate o ba ko comparer les cahiers. Pour l'instant, à Komoko na bafle. Pour l'instant, vraiment, Aza présente na bafle. Chanceuse Zade combien de mots? Obi? Chanceuse Zade. Biso je crois to rosa na ba un mois ndambo. Ba un mois ndambo zana vérifier. Biso to zana je crois to na ba un mois ndambo déjà. Ba msu ba na ba 2 mois donc. Ba msu ba na ba 3 mois. Un mois ndambo. Ndambo sko chanceuse comme de côté la batu. Un mois ndambo comme côté. Tout à l'heure a peu tout sur la membre générique qui a ex patron na bino un mois ndambo. Mais pourquoi est-ce que ngana boy ko pesa ba tout temps? Nabi tantôt na juin pe ko simba, tantôt na juillet pe ko simba. Mais moni ba tout le roi ba fali pour ba camera exceptionnel. Ba tout le roi ba héritier Watanabe. Ba tout le roi ba igbi na filé tant ba bimisaka album, ba tout ba zwa mbala moko tant ko bando yemba banzemu na bango. Vous comprenez? Et ça la bongo. Le roi a payé ba tout mususu ba album mususu comme bima. Comme on a album ezwatan. Kasi botika ba album ezwatante. Album ebimi nango comme nango ezwatan. Siko yo lingo pesa ngo tantendeni. Tikela ngo tantôt ba album ezwatan na jier. Ce qui peut ben to senga ezwatan. Azwa kasi tante. Ya mabete. Mais ngai eloko esala nga plaisir comme on a ben lelo azoleka ba musicien wana mususu. Esala nga plaisir. Et ça l'a plaisir. Tant on a bien lelo. Au Taliba vine les gars 11 matchs. Tant on a bien lelo. Au Taliba vine les gars jouer au Beckham. Tant on a bien lelo. Au Taliba vine les gars Razi. Et ça l'a plaisir. C'est le ben les gars jouer on a Beckham na ba vie. Au moins intégrer ça biso plaisir. Lelo to bimisi Coco. Coco mo bazo les gars papa na ba vie. Ma beza wapi. Pourquoi comparaison ben bot on a pas très Beckham. Mais bon to comparer si go ben na nani. Na maman Billy belle. À ce niveau, tu compares nanay. Nama Cindy, tu compares nanay. Tu compares nanay. Merci très cher abonné de Congo Winner Télévision. Je vous rappelle dans notre plateau, je suis avec Yatro Penzao. Avec un trophée déjà à Pembedo. Yaga na bargima. Mikolo tolingi polémique te. Mikolo na ndo na bargima. Na ndo lega na émission na calendrier.
na cercle ba date tozo beta seki na ye na calendrier na bi date aussi to leka ki to beti bino be bwana calendrier bo beta ka lokwa biso to tika mamu nyonso aneza esu na tina te mikolo kama beta ngola obi o be destiné classico quand même to monde kasi meza biloko yo tangu star beta ki faut ba afongola pe ba jeune talent zelati mais loko mabe parce que na année on a beta ki hein tangu nanya beta star beta ki star ndenani ba star ba beta yo ba star be héritier watanabe ba maestro Fabregas ba bina filé et après to tikeli leki na biso jeune talent yo beta malgré tout afongoli année hein jeune talent que jouer qu'on a Bekamit Patrick Bekamit s'il vous plaît jeune talent fongoli antilantique on a mawa il y a trop benza mutali boss muto o atiki bo afongoli antilantique on a bosoto collègue ya patron yo zo bengi jeune talent collègue nanga to zaki na Villanova ngapena ndo sala kuna collègue nanga ti yondo Jérôme na fela ko no sala ti na sala ko be mission na pesa paradis musique et ça en internet beta chaîne mo PC lengi fabriquer idéologie ya orchestre wana collègue nanga ti na kenda voyage ba memanga na groupe wana kenda matadi ba pesinga chambre na lali na zongi ba pesinga salaire malgré tout ezali muke mutabakisela nga na zara reconnaissance zara petit na laboratoire singa dopé bakisa moi la ro mbali boso na mona 20 000 okangama laboratoire mutakabela na zara reconnaissance joueur na bega mi collègue nanga lem tsuku dunga na regi liboso collègue à patron na to collègue nanga na liboso patron nanga niveau nete niveau patron na banani hein niveau patron nanga bato bana ba 2 albums bato bana ba 17 chansons betara na ba bato ba sala sinante nantigo mi balé bato ba kenda mbanza Kongo ba wanga na bango te balo ba kenda mbanza Kongo yo toyebi yote bato ba kosa na maladi na mbanza Kongo te po ba beta concert te po bato ba yakite ya niveau na bango te ya niveau bato mususu o ba sala ba 17 nzembo e betara na bar donc soko za denzembo oza 3 nzembo wana denzembo wa niveau nete ninga azana atana pas même 2 albums a beti signé classique zelo rola Zénith de Paris zero ba stade Martyr na biso Kinshasa quand même aza félicité na lobby lelo omoni tant ba ya lo bamba bongo binonde bosala pe mabete me boyedara bango po baba jeune talent. Moi na chronique na biso idéologie vezak na yebisaye mais tango lo babongo oza nzembute okebeta sinati tantu est-ce que zaki récite est échec it yo sali échec pozangi banzembu ozo yo komisa échec na osali poza banzembute yango pe sali zo échec c'est que poza banzembu c'est que banzembu ne sala succès et après lelo production to benga production musique il y a des producteurs na ba producteur te mutu a robengi zo ko beta concert ane producteur te ana compte à rendre ne tantôt na kingani azuyo tantôt po sengi cachete tantôt bo sali ko production nyonso ane za ba analyse ale yo lo lingi ka ko ba mona yo po beta okeka ko beta yango moni lelo oko garder image monter za image historique na monaki epa ya concert na bisomba oko image na jamais oko garder ngo za image historique parce que yo mo téléphone na muta o filmer ngazo banga a pona place mo ndamba batu baza ameki o sangisa ngo eza image o bomba te na musique eza image mo lo neti ko neti mwana na kufaki o l'accès image na ba batu bandolela air nyosot ya image ya mawa. Et puis, na année 2023, Moutou a fongoli Angola, na Sony, le roi musicien, on a joué, on a Bekam, Azate. Avec ce drapeau de musique à Congo. Bon, et dans le drapeau de musique à Congo, tu n'es pas le roi jeune talent. Ah, jeune talent, bon. C'est que Zagi m'a star, ne ba sali bo Sonia, bon, on est dans le ma passe. Mais le roi a jeune talent. A continuer to pese ba courage a okomara de fait c'est moninga tando zolo belango bino deuxième atlantique on a bino pesa ki mbilinga mais des gros défendants qui yango yebi siko ningelo na sepeli deuxième atlantique on a biso ezaki mbilinga c'est la première atlantique on est moi fait deuxième et ça la plein bon l'aime soir a raison biso doza banzembo kasi banzembo yango ne côté la biso na première siko to tali na première yango le roi banzembo côté la biso banzembo wana yango muté salé na mbanza Kongo ba wanga na biso te. Pour Nambanza Congo, c'est mon théâtre, tali photo. Oh, mais ça c'est bien filé, non? Alors bien, c'est qu'on a portugais. Vous comprenez? Oh, bien filé. Oh, moutayemba mon choix. Oh, moutayemba mon ex. Oh, moutayemba compliqué. Moutayemba gracieux. Vous comprenez que ça, banzembo et kota batu, peut elongino et yebana. Mais si vous y tant que vous avez un concert dans un album, au moins, vous avez un Congo, vous avez la photo, vous avez
yo toyebi yo te na producteur na yo akomi tina niveau loba erreur na salaki ya kobengisa musicien oyo batu bayebi ete il fallait quand même oh mais yo naza ba image na tshelo auditeur azolo bagasa guerre ba bobo misanda tshakelo ngama Nathalie la vie no abilo mangobo abendi face à faire mangobo oui mangobo abendi mamu pour ça mettre producteur mosali pas producteur voilà ce qu'on a vrai producteur alors bi vérité mbala simana robongisa pour qu'il tire mbanza Congo ezala bongo c'est ba yebiote so za nzembute ba ya concert noté parce que ba yebiote la preuve année yango elakisa ke biso do beta mbanza Congo wana plein et là ça qui est nzembo ige et komaki donc c'est to wando beta basat to zalanga na banzembu to zalanga na album ou bien c'est non lo kokite zelo bimis album non et ça la succès okobeta kaka merci beaucoup alors to vanda wana teto sur la non c'est disque na bus ça déjà na studio positionnement to zongo kan to fanda na nga wana te parce que ngape na mamoloba omoni lelo Beka azoki oloba na ba TV na tuni positionnement faut pas ça na respect filé faut pas ça na respect filé faut pas ça na respect filé faut pas ça na respect papa mutulo a des albums mutulo ba rumba ne ba mama bazo yembango yo peut se respecter lelo pourquoi ko rencontrer ba mensonge lelo ikbi na fila ko fanda na téléphone na ye pour yo ka conseil ya mission azana des albums te bango mi balena azana expérience artistique nana repesa muninga conseil pour na carrière et ça ba mensonge o ba leader mususu lelo musique ezo simbate azangi langage ya communiquer batu na télé pour na luka actualité akomo ya kolobage non ba conseil na ye et komage pa ige yango le to sengi pardon lelo groupe les adorateurs et sengi mutu moko te pardon vous comprenez et après azana niveau ya kopesa filer conseil te toke na conseil ni wapi papa salande banzembu tika frère na ye quand même a conseiller pe somoni mabezali basola te a conseiller atika la ka lisu nenga zaki lisuti biso to na posa conseil na atika la opesa ngo wapi asala banzembu sala succès atika ko ya rencontrer ba connerie o ezanga tina atika lo babanga lukuta azala sincère na conscience na ye le tolingi ba leader ba hypocrite ba okosa ba conscience na bango tolingi bango soutenir na musique ya Congo asala musique na ye conseil ni ya opesa ig pour iga ko senga pardon et puis lelo to lo ba vérité parce que muto ko senga pardon azala muto azoye ayebi mabe o ya sali na français o ba ni muto sengi pardon ça kiza baloba bongoti donc c'est ko sengi pardon c'est ko yebi likambo sali biso jusqu'alors to sengi pardon te parce que toi ne loko to salati to lobi kakaki ba valeur artistique ya ex président na biso to yebi yango to ko valoriser yango to niara yango te mais l'autre face ya ex président na biso eza face o lelo et collaborera na biso bien te to ba hypocrite te to changer le côté to a peine double discours te. Mais pourquoi photo ex-président Nabino? Mais oui, parce que yango te oui ba valeur artistique na ye, ba photo to check uneza, ba sur le plan musical vous aurez ba photo to check uneza muto asala poison antidote. Eza muto asala épée na pipo, eza muto asala ba mopepa, asala ba tabita, mais to tiem l'autre face na ye te. L'autre face na ye, eza ba comportement na ye. Oh biso to yebi o ezala na ngole msusu en dehors caméra tanto biso to na lobango to moni peut servir biso ne loko te to na troisième album na biso to sala succès na biso to bando fandaka wana to kumisa ata papa na biso te seri to chabongo ex président na biso to kumisa ke na ba valeur artistique na ye parce que le kumu to continue au sala lelo amata kita akima wapi yaka le kumu na ye. Merci pour la reconnaissance. Merci. Pardon, to senga poto lobagi nini, poto salagi nini, poto senga pardon. Et puis c'est qui pardon et outa. Et outa pas jeune tala. Ah jeune tala. Vous ne dites tous les cas qui est trop peine. Nous allons revendre wana te. Ne buzoba wana. Nous allons revendre wana tu. Nata okutu, yo kutu nga banana ndo peso conseil na ba TV. Na biso ki arranger azana désordre vestimentaire parce que le lobiso na yeto abata mikuse. Momo na ye na makola la tarasa patu numéro 45. Pona nini?
Olingo mema nani comment ezara nani rappeur na biso wana nani abeta biloko minene wana comment nani comment nani go rappeur wana lukango nanu rappeur wana évoluer na bataille na biso faut respecter likolo ase soko la tara 39 la ta 39 soko la tara 40 la ta 40 Gilles Vasimba bino bokanga njili moi na biso changu degré code vestimentaire exacté na comprendre TV na Flora Pambani. Flora Pambani. C'est conseil à Megoyoka. C'est bon. Alors positionnement aux Ongoka. Positionnement ils a des albums utakoleka to komisiko na détermination plutôt. Détermination déjà to lamba banzembu déjà ezolambama banzembu le roi basondama ya papa la biso Zéphirin Nyanga que je salue papa nzamba zana yo toujours parce que vraiment nzambe papa la biso Zéphirin Nyanga loin des yeux près du cœur donc on a papa nanga. Donc, banzemu ne DG Cécile qui siko ba yoka ba Nadège Kimana la calculatrice de la presse congolaise nzemu ne vidaki tozo kota siko banzemu Nadège Kimana la mwana ndako donc il y a da mwana palais ba yoka banzemu Baston Mukendi ba yoka banzemu ya ba papa na ngai Augustin Kuchi inter de Mwanda na kati ya Mwanda na Augustin Kuchi le boss nzemu ne pezo si la kalamingi te banzemu ya Pablo Kin double ceinture motema mama Poupette Kini Pablo Kin kolo collection yoji ama moto donc azolata azotonga Pablo Kin azolata azotonga Pablo Kin azosalisa pe batu donc ezala bongo soko zolata ozotonga ozotala pa entourage na yo ozotala pe batu mususu pe ba na passe ozosunga bango vraiment Pablo Kin nzamba pambola o nzemu ne pezo ya kala mingi te donc détermination de l'album oyo profondeur thématique nango eza vraiment ils ont bangisanga et bangisanga parce que ba lobeza wana eza somme mais d'ici là to bimisela bango titre moko oyo ça la plan il y a positionnement na détermination ndeka to tchaki problème de temps to chango yango l'accès et bandela minduki après mbamo to kota na guerre minduki bimi on la biso souci nzembo ya ben ndenge mo rati te nzembo ya ben eza monsieur Ig Maluta Makanda te. Oh. Ben travaille à wapi à trop. On a lobby na yote, auteur compositeur. Ezali ben mutasomi nzembu naye. Soki nzembu ne simbaki, je pense pas que na micro na biso ngolo do biso nous auteur compositeur. Na bien, est-ce que tant na loba awa? Est-ce que na loba nzembu ne simbite? Nzembu l'équipe a joué le roi ba Beckham na ba vie. Nzembu l'équipe ba musicien le roi ba 11 match na ba vie. Nzembu l'équipe ba musicien le roi ba Razi na ba vie. Siko yo lingondi nzembu ne simbite pourquoi? C'est siko ya ye simbite, ya bango siko simbi parce que internet yango yo place ba tia ba nzembu. Positionnement to rejoindre. Base là-bas yo ba réseaux sociaux, base là-bas yo ba nzembu le roi ba responsable. Banzemu eza ebele base là-bas yo kango je pense que ba za décidé parce que banzemu da tant to mekango da mike tout le monde na ba to ba ça elango ba vidéo na ba TikTok na nini et là que ça que banzemu na biso ezo comme na minoro batu et comme na mato ya batu. Merci à toi, nous sommes presque à la fin de cette émission. Alors, comment on a arti à M. Ekbina Filia Salaki na jour et répétition à tester, des baninga bayaki ko luka musale panaye, ko binga na bande ko en pleine répétition, en plus si na mis sur ya caméra. Oui, bika réseaux sociaux là qui songi bande ko wana est-ce qu'il y a trop penza ko binga ndeko na set webi c'est que non omoni boyo encourager à ce qui manzela kende zotama transport pour encourager en pleine répétition ba bazotala ozo binga na moto otuva ki ngo bien omoni lelo biso to bato lelo tolingi kopesa mutu tout valeur nae mais par contre valeur biso tolinga to pesa bato ezara réciproque par contre bande ko musu bazongi c'est la biso ngoti. Vous comprenez? Lelo attendre konanga na oloba wana frère na biso répétera na limeta. Omoni lelo a courageux quand même. Azo bundana na musala na e sauf que balingi ko marcher na ba mensonge trop. Vous comprenez? Mais to yebi quand même kaza moi li gablo ne mo asala na li gablo na ngo ba benga ke président. Vous comprenez? Mais ce que tant musicien moi outi na groupe wana aye na groupe na biso abandi ko sa ne tirage na musicien wana to ko acceptango te to lingango te to leki
président Robino oazo mérité mako za président pour ba président musu ba mérité té ba ben président pour sangisa bato on comprend mais ba président le roi président Robino moni ba président au mona ana denda kuna lemba président Igbina filé au mona ana banda kuna yi on comprend a même orchestre n'est pas fruit d'ici azo ba contrat n'est pas en pas moni ba président c'est que ba président net amiki ana biso ko toto pesa ba honta moi respect mais c'est un ya linga loba komone na ndemo mabe na valeur artistique ne ata ndambo azanango na mwa ndambo ya ki collègue nanga on comprend très bien to boyi mutu a manqué respect moment na ba groupe wana ba zalem sou musicien moko et pas na biso azaki a comme il mso et pas na bango batikela ke peta a manqué président orchestre mo moi biloko er mo esala mabe bino pe bo manka ex président na bino place bouta biso to manka biso to manka te c'est na biso ko manquer yoko to zo apo na te po zo chroniqueur c'est to bi ko manquer ngo banda définir ngo eza nini c'est to bi ko manquer pesa biso ba argument o ezo laksake to manka et respect et ana muta pesa président orchestre na beloge le roi Igbina filete olongolanga motama okomisanga mote sengo omona pe tantôt c'est tolandi na plan normal bo ya longola na mutama wate akomisa na mute sengo te ko bango na banda obunda na pasi ingratitude condamnable zani loko ezalaki sur loko nini ezalaki condamnable o ememi ingratitude attention de ces micro baladeur ozo senga to tuni bato ebaki bina filé abaka na Villa Nova kasi est-ce que biso to boyi uzubuya na before wana maestro nabi est-ce que biso to boyi nana yebite ke bina filé miroir na ezaki maestro Fabregas et après c'est qui to tchega miroir na ezaki maestro Fabregas pour na ezaki miroir ya nani ote nani petit na bitwala mususu mwana matete ba benga nani ya junior nani pour na ezaki lumière ya mpanya te obi ya mpanya ana obi ba orchestre ko mettre mola mwana Pepe Kalewan azara pas venir so wera. On comprend, aïe pas massanae. Pour négocier la lumière, n'était pas négocier la lumière à bina filé. Parce que bina filé, azaki n'a pas capacité artistique oyo, que ce qui miroir ezali, n'a pas capacité artistique ne onzamba peselaye, le roi azali élu de Dieu et que pela. Parce que belé na groupe wano, yeba ba komo na bangote, na ko bando tangelo ba kombo wati. Pour ani fallait zalaka bina filé. Ce qui vraiment est bon miroir, allons la rabatu mawa, a comme ça rabatu sengo. Kasi baton bazake belé wana, ba musu be batika la tile lo mawana ne longwete, tile lo pena ba commune sengo te. Tu reconnaîtras en autre kaza miroir. Mais na kata miroir wana c'est pas dit que na nzota bina filé sur 100% ya bina filé, yé muta saliango. Bina filé d'abord a komaki nzembo na yemoko, bina filé d'abord a yema nzembo wana mungongo na yemoko. To kabula ba part des choses. Musique il est là pour expliquer. Musique il y a le orchestre. Tu te bien en la collaboration. Orchestre c'est collaboration. Moi avec mes amis. Surtout groupe wana ndenge zalaka na vérité. Na longue na ngati ko bina filé. Na komi chroniqueur. Groupe wana salama moi avec mes amis. Mon ami Ibrato, mon ami Thierry Migler, mon ami Mobe Molondo, mon ami bina filé. Mon ami Yanser Arafat. Vous comprenez? Bazalaka déjà ba musicien, bazalaka déjà ba musicien oh ba yebani ba niveau artistique. Sauf que miroir na bango azwaka déjà opportunité ya robete pa miroir musuzu qui est Weranson roi de la forêt. Différence ka et salama yango wana. Vous comprenez ce que le grand? Ce qui est l'autre on dit quand même tu reconnaître que groupe wana zaki miroir nae. To sukata na niveau wana. Parce que yo bino bolinga belo jango to pesa ndeni. Parce que mongonga bina filé wana yemba pas tutu kaluji, yango wana yembi su epa na ye, yango wana ezo continue ko sa album lelo. Siko pona nini batu mususu o bazala wana, le roi bango bazara ba reconnaissant. Pona nini lelo ba sa succès te. Monique foza Eli Nzambe, foza élu de Dieu. Donc ce qui est dans Nzamba lobaki lo wana ke salamela yo, ce qui peut coûter na ba talent, c'est que vous allez toujours na opportunité o sala lo wana o Nzamba lobaki pona yo. Concert historique na bineza concerné. Obi concert historique na bineza concerné. Ah bon ça dépend ya mutu na groupe au mona Arnaud Ambi pa oza na concert historique, au mona Jonathan Mogrosso pa oza na oyaye donc mona mutu oza na argument na e mais ngai sikoyo concert où est marquant on a vraiment
que non, laisse tomber. Ils avaient concert moto ça na soyo. Souka na concert parce que concert on est belogné marquant parce que ils avaient concert moi ils avaient communauté congolaise et ba chungu ba kolomboka vraiment au moins ba baolo ba lingala te baolo ba portugais mais ba otanga komba bina filé bazoyemba mon choix et après batu musu ba fandi libanda ba ozela bato ba na kati ba bima ba osala ba tour public et ça la tour na benga ngo concert d'étouffement ba image nango ezali pour nanga siko etikala concert mon historique et après deuxième concert obino bolobela te showbiz et betama mais showbiz et betama ti 5h du matin public et kendate et fanda bona yoga musique bolobela ngote showbiz et refoula bolobela ngote et dans ma concert historique yoko to retour dans tête directement il faut loba bon ils a année les cas parce que le lot mutakanyi ba concert historique ils a des King Fally Ipupa mutakanyi pour l'instant année on est utoleka il y a trop benzao et après Atlantique on a biso à liboso et tigala Atlantique au historique parce que ils a qui d'abord prix nango ils a qui élevé et après VIP nango et tondaki public na biso ezaki ebele et ça la biso plaisir ba tulibanda ba osenga ba kota wana première Atlantique on a biso vraiment tocha micro ba ba yemba rumba na biso et après to mon appel grand prêtre de King Fally Ipupa à lobela ngo ki Atlantique wana ezaki tomber bina philosophe ba rumba pire nae a ocha micro ba ba yemba déjà ba concert et marqué biso vraiment. Merci à trop, nous sommes presque à la fin de cette émission. Nebi que Montréal a dit de Lumumba. Toko da déjà na deuxième étape na biso émission to benga rubrique na biso émission moko le lopoto kabwana ma vato kabwana pesa na no ba vrai non so bazota la yombo émission le loba retenir nini a trop penza. Ba adorateur ba adoratrice ba ange ba retenir que album na bango et bima kalamingité album na bango toujours benga détermination. Et après, tout le monde titre mon calamité, réseaux sociaux, ils ont un contenu, et un conseil, des chansons éducatives, dans profondeur thématique dans les réseaux sociaux, tout le monde a une vie à piscine. Nous avons photo de la piscine. Mais je suis allé dans la cantine, à la cimagé sur la gikoso. Oh. Nga ça coûte via piscine au menara chez bino bozara la piscine pour elle nous sur les réseaux sociaux vie nous dans la piscine mais dans la vie réelle yo sur la non na cantine les gars na gikoso donc réalité to vivre na vie à réalité réseaux sociaux zoya eza nzembo e conseiller biso au mona momi mobo yo lingage mais ba vidéo ne zara na système na snap akoma pembe yo kambebe ndi moi rose mais je recouter ne bozo comprendre tentika momi ngote. Vous comprenez ce que tous ont vie réalité réseaux sociaux et zo kalamingité maté ya pété. Batinde Lombo t'es pas Gianni Boemba. Gianni Boemba bambota trop Gianni Boemba malgré tout nga ndimara ba Pablo Kitambala kitam service nga ndimara ba Calé Madova ya ba Calé depuis Lyon parce que yaza ratikotak nga ndimara ba total espoir motema ya maravila. La promesse, donc promesse n'est rataraté, ça rappelle sur promesse tikotak. Ngalandi maraba papa Zéphiré Nyanga, mutumusumuni champagne, mou valoriser. Donc ngalandi maraba président Kamba Lusakumunu. Ozo mona batunga ngalandi maraba. Parce que président Kamba banda avion ane koya na tipika. Moni matungulu ndenge silara na ona tipika. Siko président Kamba zongisa matungulu na RDC Congo. Président Kamba Lusakumunu, merci na matungulu oyo zongisa na RDC Congo. Azarana ba José Mbaya, azarana ba Papi Aliko. Moni batunga ndimara. Na ndimara ba Taylor les banquiers. Mutakabara mbonga kalate, makabara mbonga sika. Seka kabeli omboko, oyoka sola mutokite. Sa kabeli ombongo oyoki sola banque. Taylor les banquiers. Maboko pembe mbonga sika malgré tout na melagi Arnaud Wambi mais na yebi au servir toujours Taylor les banquiers mbonga sika moi batunga ndima mais Gianni Boemba pe ndimi ye kaka merci
Merci Montréal toko déjà na deuxième étape na biso po toka bwana na tropenza wana profiter na pesa ba joyeux anniversaire à mes deux bébés d'amour Miel Gras et Miel Di, que le bon Dieu tout puissant vous accorde longue vie comme Nelson Mandela, la bénédiction comme prophète Sikonde ne soit jamais déstabilisé comme président Mugabe. Joyeux anniversaire à vous mes deux bébés d'amour Miel Gras et Miel Di, ba bébé ba pas gradi elle gradi no you la Seigneur lui c'est le boss. Merci pour tout. Alors il y a trompé tanta couleur préférée. Couleur nanga ezara pembe. Plan préféré? Plan préféré nanga dongo. Commune préférée? Commune préférée nanga matete nanga. Joueur international préféré? Ah migolo nena la chancel Mbemba. Joueur locaux préféré? Logo. Mais comme ça comme joueur na biso ate. Yaza na mputu. Ba loga la onde na ebité. Artiste des musiciens internationaux préférés? Ah, na minicho. Ah, fallait papa. Artiste des locaux préférés? Yambo Cannabis. Ah, locaux ba mi balé. Non. Ba obuna vraiment nani Géro. Ba répétera à côté moro. Na collègue ne ba répéter à côté moro. Na collègue ne na linga bon ba locaux. Ba locaux. Orchestre préféré? Orchestre préféré, les ados. Nous les ados. Orchestre préféré, n'a pas peu Moussoussou. Ils arrivent Villanova. Let's musique. Merci, c'est la fin de cette émission. Mais après si vous m'embêtez, c'est une appétit m'embêtez ça m'a trop. Ba plomb na zumi kolo. Donc là je vois mon vieux Ville Pambani Mokonja Moschino, moni lelo Moschino et longoli batu complexe na Paris et longoli batu complexe na Londres, na Suisse. Donc lelo mutazo somba Moschino, le rôle à Ville Pambani Azate, mon vieux Ville Pambani. Merci pour les cadeaux. Là je vois encore Gelor Beke sénateur à Gezo. Donc Bambo Tenabino trop. Merci mon vieux Ville Pambani. Ville Pambani Azola ta Moschino Azotonga. Kale Madova depuis Lyon, Richi Kanga styliste de Lyon, Eric Kisoka, Jonathan Farel, Joël Ubala, Bino Tuna Pesi Bino Bambo Tatro, ainsi que mon oncle Papa Jacques Ngonia de Paris, na maman Nabiso Fifi Lutete, oncle Nanga Papa Sonin Silulu Kisombe, Mokonza Weston. Depuis Bana Osomba Weston, si le loi Lemba Osomba Weston était, mon oncle Sonin Silulu, Bambo Tatro, Arnaud Ambilom Selo Leker. Masolo Lekamoto, Zabola, Jonathan Mogrosso, CG Ivan Silulu, Derte Sassa, Namoni Yemoro Nostradamus, Marteau Piquer, Drangeta, et tout Atali Bende Bima, mais c'est Igmaluta Makanda, Binafile, maître de la musique congolaise. Je confirme avec force, maître O Lelor Mobo Tabana, le roi Babena Fimiko. Au moins, il faut sens, il y a Robin Amutu Mentor. Pour mentor, on est tout comprendre. On est déjà tous les cas. Mentor, il faut ça na yo kaka. On est déjà tous les cas. Mentor, il faut ça. Non, mentor, il a le roi Igbina filé. Mentor, il y a Bene. Merci, c'est la fin de cette émission. Il y a trop de courage. Merci très chers abonnés de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci de la confiance et de la fidélité. Merci de la diaspora. N'ayez besoin qu'il y ait beaucoup de sans permission à travers votre émission préférée. Mes missions Tolobela présentée par moi, votre humble serviteur, le de la presse congolaise, autrement dit Boulangerie à Maloba. Pourquoi Boulangerie à Maloba? Nzamba Sele Monoko Bisoto Sali. Maloba, on a profité. Mingi Topé Sambote Mingi na Brenda Kouete, belle lèvre, Chira Moto. Merci pour les soutiens. Nalingio Mingi Brenda Kouete, belle lèvre de moi-même. Un grand merci aussi à l'international Janice SNW, lui c'est mon préféré. L'infinitif Gilles Vassimba célèbre Tania Moukoko j'étais sali. Un grand merci aussi à Prédentiacia. Je dois moi Laïssa où est-il? Merci très chers abonnés du Congo Winner Télévision. Ceux qui vous là qui n'a élément à Moukolo, le côté là qui bino na bandako. Topé sa merci Mingi na Dida Lumumba Yazala qui na sima caméra, qui n'a machine na micro Zala qui ngayo bino votre humble serviteur, Milik de la presse congolaise Boulangerie à Maloba. Abonnez-vous massivement sur notre site. Vous ne serez pas déçus. Ceux qui sont massés à Zungité, protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner.